Pona baye sima totangaki na psaume ya liboso. Psaume 1 tina 6. Nde tolekaki na mibeko zomi oyo tozwaki na Exode 21 à 17. Nazongeli tobandaki na psaume 1 jusqu'à 6. Tolekaki totangaki na Exode 21 tina 17. Et na tango oyo tokotanga mikanda mibale oyo ya misatu ekozala référence na kotanga yango awa te kasi tokoki kotanga na bandako. Tokotanga na Exode chapitre 2 du 1er au 10e verset. Exode 2, 1 à 10. 2. Buch Moses 2, 1 bis 10. Soki toleki kuna nde tokokende na 1 Samuel chapitre 3, 1 à 11. Erste Buch von Samuel, 3. Kapitel von 1 bis 11. Référence oyo nalobi na kotanga te ezali po totanga na bandaku yango nde ezali na Exode 1 8 à 22. Exode 1 8 à 22 wana nde référence po na biso kotanga na bandaku. Nazongeli tokotanga na Exode 2 1 à 10 et 1 Samuel 3 1 à 11. Soki tozwi tobandi na Exode 2. Mutuna mukanda elobi kobotama pe bomwana ya Moïse. Totangi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Moto moko ya libota ya Levi abalaki mwana mwasi moko na kati ya libota na ye. Mwasi yango abotaki mwana mobali. Amoni te mwana azali kitoko pe abombaki ye basanza misato. Lokola akokaki lisusu kobomba mwana na ye mikolo mingi te, akamati kitunga moko ya oyo basala na banzete ya papyrus pe apakoli yango goudron po ekota mai te. Atie mwana kuna bongo akei kotika ye na kati ya matiti oyo ezalaka pembeni ya ebale Nil. Mwana yango bongo kulutu na ye ya mwasi atelemaki mwa mosika po na kotala soki likambo nini ekokwela ye. Sima ya mwa tango moke mwana mwasi ya mokonzi monene ya Egypte ayei kosukola nzoto na ebale. Basali na ye ya basi bazalaki kotambola na pembeni. Tango amoni kitunga na kati ya matiti, atindi mosali moko akende kokamata yango. Afungoli kitunga pe amoni mwana mobali azali kolela. Ayokeli ye mawa pe alobi oyo azali kaka mwana ya ba-Hébreu. Nzokande kulutu ya mwana yango ayei kokusana pe atuni mwana ya mokonzi monene ya Egypte. Olingi nakende kobengela yo mwasi moko ya ba-Hébreu po apesaka ye mabele. Azongisi kende. Mwana mwasi yango akei kobenga bobele mama na ye. Mwana ya mokonzi monene alobi na ye, kamata mwana oyo bokolela ngai ye bongo na kofuta yo. Mama wana akamati mwana pe abandi kobokola ye. Tango mwana koli mama na ye amemi ye epai ya mwana ya mokonzi monene ya Egypte. Ye akomisi ye lokola mwana na ye penza pe apesi ye kombo Moïse. Pamba te alobi na lokotaki ye na mai. Nde tokoleka na 1 Samuel chapitre 3 1 à 11. Mutuna mukanda elobi Yahweh akomisi Samuel prophète na ye. Elenge Samuel azalaki kosala mosala ya Yahweh na maboko ya Eli. Na bambula wana Yahweh azalaki koloba na bato mbala mingi te. To koyebisa bango makambo na ndoto. Mokolo moko na butu Eli azalaki kotala na esika na ye na tango wana. Miso na ye azalaki kolemba etikalaki moke kufa. Samuel pe azalaki kolala na ndako ya Yahweh penepene ya sanduku ya boyokani. Mwinda ya Nzambe ezalaki nanu kopela. Yahweh abengi Samuel pe ye azongisi ngai oyo akei mbangu epai ya Eli. Alobi na ye ngai oyo yo moto bengi ngai. Eli azongisi na bengi yote.
zonga kende kolala. Boye Samuel akendeki kolala. Yahweh abengi ye mbala ya mibale, Samuel. Pe ye atelemi akei epai ya Eli. Alobi na ye, ngai oyo, yo moto bengi ngai. Eli azongisi, nabengi yo te, mwana. Zonga kende kolala. Samuel ayebaki tete ezali Yahweh moto, abandaki kobenga ye. Pamba teti tango wana Yahweh asololaki nanu na ye te. Yahweh abengi ye mbala ya misato, Samuel pe aye, atelemi akeye pa ya Eli, alobi na ye, ngai oyo, yo moto bengi ngai. Boye Eli ayaki koyeba te Yahweh moto azali kobenga mwana. Alobi na Samuel, kende kolala. Soki babengi yo lisusu, okozongisa boye. Yahweh loba, ngai mosali na yo nazali koyoka. Bongo Samuel azongaki kolala na esika na ye. Yahweh ayaki pe atelemaki wana abengi lokola mbala ya liboso, Samuel, Samuel. Samuel azongisi, Yahweh loba, ngai mosali na yo nazali koyoka. Bongo Yahweh alobi na ye, nakosala likambo moko ya somo na kati ya Israel. Bato nyonso oyo bakoyoka yango bakobanga. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Tobonde. Na nkumbwa tata mwana pe tata mwanda pelela. Papa kisolokele lukelo, papa kisolokele lukelo, papa kisolokele lukelo. Papa jalungana kiangani, papa jalungana kiangani, papa jalungana kiangani. Papa jangenda kuntima, papa jangenda kuntima, papa jangenda kuntima. Benu batatu banlongo kati na papa simo kimbangu kiangani. Mama mwilu kiawanga. Mebo kila benu na ntangu yai. Mpe ya kukukave, benu kukisa munu. Benu limbisa masumu na munu pe imbi nyonso. Benu vuata munu, benu tubila na inwa na munu. Bana na benu mekuiza na malonga ya mpamba. Bika benu fulusa yao na bilei ya molimo ya kafu kafu. Benu zibula makutu na betu ya molimo. Na munu na bau betu kuwa ina benu mebo misila betu. Limemia betu melomba, luvuvamu betu melomba. Na kati na sika yai, ne bandelitina ntuka benu kamba betu. Na nkumbwa tata mwana pe tata mwanda velela. Amen. Na kombwa tata mwana pe tata molimo mosantu. Ndenge ekozalaka emesano na biso yenga nyonso tokoyaka na ndaku na Nzambe. Ya solo tina o tokoyelaka na ndaku ya Nzambe tokoyoka yango na kati. Kasi eloko moko toyeba ete ti tozali na esika oyo ezali hasard te. Ti mokolo na lelo okutami kati na salle oyo ezali hasard te. Nzambe abongisaki mokolo ya lelo mpona yo na ngai. Ayebi tina ya moto na moko pe kati na mitema na biso. Ndenge tolobi tobandaki kotanga na psaume. Batei bakolekaka mikolo na mikolo bakolimbolelaka biso mukanda ya psaume ezalaka nini? Ezali banzembo. Bana Israel pona ko remercier Nzambe na lolenge asalelaki bango. Ba exprimaki esengo na bango na nzela ya nzembo. Roi David tango nyonso azalaki kobebisa soki a regrete mabe na ye azalaki ko exprimer regret na ye na nzela ya nzembo. Soki pe alingi kosolola na Nzambe kosenga ye na tina na pasi na bitumba. Azalaki inspiré munene pe azalaki kosala yango na nzela ya nzembo. Biso pe lelo oyo tokozalaka na expression na biso oyo biso tokosalaka. Tokomonaka pona ko encourager équipe oyo ezali kobeta bale. Bakoyembaka banzembo. Toyebi banzembo ebele ba équipe to ba supporter bayembaka na ba salle na ba studio ba stadium ndenge tokokumisaka bato bazali kobeta bale. Alors lelo mokolo oyo tozwi nzembo ya liboso. Na kati ya nzembo oyo esepelisaki ngai kolobela verset 3 et 4. Epai oyo balobi mwana na Nzambe azali moto oyo akokanisa
makambo ya Nzambe. Azali lokola nzete ya mobesu oyo ekonami penepene ya mai. Tata mama soki totali malamu na chapitre oyo lisese moko evandi place wana. Ndenge nini yo mutu bakende kobenga yo nzete? Ndenge nini bakende ko compare mutu na nzete? Ezali mwa lisese moko ezali wana. Ndenge papa kolobaka na biso mwana na moto bakote ya kaye na lisese. Nzete wana ezali ko representer ngai na yo. E kokona ma penepene ya mai toyebi ete mai ezali symbole ya bomoi. Misisa ya nzete oyo totangi na kati ya psaume oyo ezali ko se nourrir na mai. E mai wana nde ezali ko permettre ke nzete wana ekawukaka te. Ekotaka tangu nyonso bambuma ya kitoko pe makasa ya kitoko. Elingi koloba misisa na yo na ngai esengeli ezala connecté na tata molimo mosantu po ete misala na biso emonana ya kitoko. Misala ya kitoko ba detail ezali ebele. Bizaleli ya kitoko makamu isi ba don spirituel tokolobela yango na kati ya mateya na biso na kokota na nkuna te. Kasi toyeba ete libomba mimunene ezali na kati ya psaume 1 na verset 3 et 4. Nzambe abengi yo na ngai nzete oyo ekopesaka kimia, nzete oyo ekobotaka makasa. Toyebi na mokili na biso tozalaka soki moyo ezongala makasi mutu nyonso akokima na se ya nzete. Mapasa meye aloba na ye te kabota mapasa abimisa bango na libanda te po na defo wana azaki kobanga batu bakoseka bana na ye. Abomba bana na ye. Me batu ya moko bayebaki ke tata mfumu abota mapasa. Alors tango batamboli mboka mobimba baluka mapasa po clairon wana esengelaki kaka mapasa nde babeta yango. Batu baye koloba ke tata mfumu moko azalaka na bana mapasa. Mokonzi ya mboka apesi clairon. Alors bokende nango pa ya tata mfumu lipasa moko abeta. Esengelaki lipasa moko abeta clairon. Sikoyo tangu bakei po clairon wana fo simba makaka na maboko mibale pe ebetama na munoko moko. Tangu bakei bakomi kuna tala likambo mokonzi atindi biso yango yo boyeboye. Ekomi ekwaso na bato mboka. Tata mfumu azwi bana na ye mibale abimisi. Sikoyo bino batu ya mboka boyebisa ngai. Ntimba azana maboko te. Nzuzi azana munoko te. Sikoyo napesa clairon pa ya nani. Batu mususu oyo batalaka beauté physique balobi lokola ntimba leki kitoko biso tokoni ntimba. Bopesa ntimba beta tata lobi me ntimba azana maboko te akosimba clairon ndenge nini. Po ye mutu akobeta donc clairon wana fo simba makaka na mutu moko. Lipasa nzuzi pa azalaki wana bamisusu balobi si c'est comme ça sopesa nzuzi. Atopesa nzuzi me nzuzi azana munoko te. En fin de compte pona kokende musika te, conclusion eye kozwa make ntimba ye lokola azana maboko te, nzuzi azana maboko yenda akosimba clairon pe akotiana munoko ya ntimba kobeta clairon. Nde esalamaki bongo tangu clairon ebetami batu ya mboka wana bazongeli kokende musala attend retard ezalaki lisusu te. Tata mama ezali lisese. Ngai na yo lelo tozali bantimba na banzuzi. Sans choriste moyembisi akwa koyembisa te. Sans moyembisi chorale choriste bakoka pe koyemba te. Esengeli moko azala pona koyembisa, moko azala pona koyemba. Sans mokonzi bato yo bazali kosala bakokoka kozwa mikano te to bakokoka kozwa ba ordre te. Sans basali mukonzi pe akokoka kopesa ordre te akopesa yango na banani. Tozali ko se compléter. Tata mama mateya na ngai na sukisi yango na lisese wana. Tika ete muke oyo Nzambe apesi biso to ebele. Ekota na mitema na biso to bomba to salela po ete na mukolo na suka to zwa lobiko na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Amen.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi nzembo pa ya mama mote nzembo. Bibi,